Voilà, très cher internaute, tolobaki tokolakisa bino, tokopesa bino badifférentes sortes ya batémoignage ya Mama Solange Mindondo na baartiste. Voilà, toza na Mama Jeanne, azali vraiment une des grandes stars oyo ya groupe Sinark, à qui je dis déjà bonjour, maman. Bonjour. Déjà un mot na ba oyo bazolanda yo, c'est pour la première fois, mosusu mpa kotuna koma mama nani, se présenter, s'il vous plaît. Je m'appelle Maman Jeanne du groupe Sinark. Hors Sinark, on m'appelle prophétesse Wallon Chongo, la servante de l'Éternel. Ok, prophétesse Fallon. Wallon. Ok, oza na témoignage moko okoki kopesa biso par rapport ya Mama Mindondo? Ebele. Neti nini? Ebele. Ngai naza mwana Lemba. Mindondo aza moko na biso na Lemba, na veni Lotoi. Na kati ya Sinak, na jeunesse ya Sinak na biso, aza actrice oyo acontribuaki mpe na baformation na biso. Ayebi mosala na ye mpe amaîtrise yango, alinga yango mpe azalaka fier nango. Azali moko na bango basangisaka. Soki oye na ndako ya Mindondo, kozonga na nzala te, kozonga na nzala te. Mindondo asekisaka. Soki esika ye azali, animaka, omona babeta masolo, bokolala te. Ata bofandi na matanga, boso Mindondo aza place wana, bonimba te. Elle aime bien animer, elle anime, elle fait rire. Donc nana basouvenir ebele. Donc eza grand esprit oyo ekite biso. Donc naleli lisusu kaka nde nalelaki Marie Misambu. Donc naleli lisusu. Ozalaki nouvelle wana ndenge nini? Eyelaki yo ndenge nini? Ozalaki ya kolala, ozalaki ya kolamuka ou comment? Ntango mpe abandaki malade, ozalaki au courant ya makambo wana nyonso? Bon, na mosala na ngai ya mibale en étant prophétesse, nazalaki na zamba na prière. Comme heure moko soki tosambeli, heure moko boye tofungola connexion. C'est comme ça que j'ai appris. Je ne savais même pas qu'elle était malade. En tout cas, nazalaki na ngomba ya mabondeli et en tant que mosali mpe mwana Nzambe, bien que esalaki nga mpasi, mais nakumisaki Nkolo, j'ai glorifié le Seigneur parce que ye nde apesaka mpe azwi. Mais ça fait mal, ça fait mal vraiment. Séparation eza mpasi, mais si Dieu l'a décidé ainsi. Maman, tozomona mpenza baartiste bazokufa. Je ne sais pas, de votre côté, est ce que bozo kopréparer relève? Bon, toza kopréparer relève te parce que baartiste bazokufa. Bato mosusu mpe bazokufa kutu ebele koleka baartiste. Omoni nde tozokende, tokola ti bana oyo bazoya nsima na biso, toprépara bango mpo ya mosusu tokóma na âge moko que peut-être il faut tozwa retraite, il faut batrace na biso ebunga te. On prépare des gens pour ça, mais pas avec l'esprit qu'on va mourir, parce que bato mpe ebele bakokufa koleka baartiste. Peut-être parce que ya baartiste ezalaka remarquable, yango boyebi ke artiste akufaki. Oui, toprépare relève parce que la vieillesse vient, hein? C'est ça. Est ce que ozali kokozala vraiment na souvenir moko ya scène moko asala emarka yo? En tout cas, ebele, ebele. Nakoki koignore batitre, mais ebele, ebele. Et puis nayebi repas mpe ya suka oyo naliaki na ye na ndako na ye. Asalaki nga poulet ya bouillon na fufu. Nalenga abi olambaka mpe, abi zelanga mo na olambela yo. Ye mo alambi na fufu. Nalenga abi ambo olambaka mpe, abi ngai alambaka. Repas ya suka naliaki na ye yango wana. Et puis na ndenge ya famille, j'ai encadré leur maman, la défunte maman. Azalaki mama, mais na bando osala nde mingi baprière là, nazalaki intercesseur na kati na église Pierre Vivante. Na bando ya mingi na ndako tozosambela na mama. Donc aza moko na bafamille oyo mpe na encadre na mosala na Nzambe. Voilà, nous sommes pratiquement à la fin. Je ne sais pas, un mot de la fin pour tout. Un mot de la fin: je bénis l'Éternel. Ye apesaka mpe azwi. Ata suki na biso sile moko na motu ekokwea te soki Nzambe apermettre te. J'ai mal dans mon cœur, mais je bénis le Seigneur. Qu'est-ce que je peux faire? Lui-même, il nous a donné Mindondo, ye moko à répondre ye. Ça fait mal, mais je bénis le Seigneur. Oyo. Omonaki ezokende témoignage yanga kote nasili makasi ya vraiment. Azalaki bien organisé, eteyi biso mpe wana tokosala soma ya ye ifo eleka na banorme boye boye boye, bareyosamika mpona esalama bien, akoka ordre ya honneur, c'est ça. C'était vraiment un réel plaisir. Beaucoup vraiment témoignage.